ma ba bonefete na bino ba bonefete mo fete ma amo mokile ko sabino te president na bino kaka Joseph Kabila bomoni ndenge lwa kenda Congo wale za isembole bona kwa kisabino ede mokonzi na bino azali kaka Joseph Kabila botika kwa landa bila nana ndenge kaka na uti kwa isabino ede bomoni bana o ya londa nyoso tule lo ba komi ko yeba mokele mokete ngwanda za imoto ya lukuta mingi ba komi lelo korea mingi lelo ba komi ko lumba ite ba promesa nyoso tu apesa kama bango ada moko ya zilize ya mwa za ite nyango to pa isabino ede bosa ya keba bosa ya keba na moto ya ibandi oyo ngwanda za imoto te ngwanda za imoto ya za ikulika kutika batu nyoso tuka na mika kataro ya mwana ako senga ya bino bale ya kongo bosa ngana bosi ba lampo ite moto ngamboka moto ako ya isusu na lita nisi ya koto ngamboka alo bata eto ngamboka za ite eza la ngwanda eza la batu nyoso tuba ya politike ba za iku ya puna kuloba ite biso neto koto ngamboka esi tuba toyo basa kana mubutu basa ikaka batu mabe basa ima na ya badino zoro bino suki moza ikuwe bate ba yini ya mwoyo mabe kaka dino zoro Toko mbandepo ya mbutu Toko mbatonyoso tuyo basaka na mbutu Basali mbana ya ba dinozoro Dinozoro ni ya mawana azalaki ni ya mamabe Dinozoro azalaka ni ya maoyo azalaka koli ya bato Pe azalaka koli ya baninga na yeba nyama Ba dinozoro basali mbe Baliana kabango na bango Bane ya kongobo keba na ba dinozoro Ba dinozoro basali bato mabe Soko pesi makanisi na yonyoso na dino Na nyamoyo mabengi dinozoro Okomona ete ungoi magamura yoye kotabo yake Ya mweje na sengi na bino bana ya kongo Osi mbapapa kabila makasi mboza tango nyoso tuwe longona ye Asali mkonzio ya lindi mboka mingi Asali tango nyoso tuko bunda Wete mboka na bisho elomba Gai na kamwe tango na mwini na bilili Na internete na mwini na bilili denge kongwe laki Elongi ya sika na kamwe pe na gangi Meme mbapai na gaza laka asali kiko supra na toalete Mbala moko sete hela la gangi lombi Lika mwini mama kana lombi ya kako tala denge kinchase laki elongi ya sika Adimi mbango nelsi yemenda ye na robeto Ayeko tala kwa lombi Yeah.